landi nyonso tou ya congo liberté tv kaka ndenge toyebisaka bino tokendaka libela te tokendaka kasi tozongaka nayebisaki bino mikolo nazaka na systeme ya moniere luneti paske oyo ezali koutir ya papa na biso etienne isekedi wa molumba le fexe de liberté yango ozomona tozoya toujours mikolo nazoyela bino kaka ideologie ya echnti sekedi wa molumba oyo azali gide na biso oyo aprofetiza azalaki na ye moto oyo tobengi opoza me nyonso oyo abandaki koloba tomonaki yango kokokisama yango anomoni naprefere kolata stile na ye oyo mpo na kotalisake tozokanisa ye toujours lelo masolo ezali ya makasi masolo ezali ya kobebanebisi bino lelo matiere ezali moto vidal camere et ami dashati il sont convoqe babengisi bango wapi babengisi bango kuna na priso centrale ya ndolo esika oyo wapi bazosambisa baye oyo balingaki basala coup detat ya le 19 mai oyo toyebi ke christian malanga Mais pourquoi Babengi si Vitali Kameri a suivre dans cette émission? Tokoebi Sabino. Mon colonel, lobi procès, ya cornei nanga e bandaki, kaka nenge ne ebi sakibino. Mon colonel, me crédits, lobi procès e kina na kosalama. En tout cas, ma solez alaki makas, penenge na zolo banamini si oyo, yo lelo ezali toujours reprise ya procès, ezo continue toujours. tokoloba tokosolola lisusu nini tomoni le ministre ya justice costa moutamba le jeune oyo azali na kati ya gouvernement judit suminwa alali pongi te aporte lisusu plainte na kagame na cour pénal international tokosolola yango na kati na esika merci na balandi nyonso tou bolige emissio bopartager mpe bo eime like emissio oyo ya moko na lelo mpe bosabone masivema paske oyo ezali chani na bino e ya masolo ezali chani oyo eyaka mpo na kopesa bino bainformatio ata reele mpe bainformatio cleu nde yango tozali liboso ya etando ike na bino mpo na kopesela bino masolo napesi mbote na nzambe oyo abateli biso napesi ye mpe merxi ezali mbote te jise parske ye azali mokili na nyonso pemaoyo nazali nango lelo ezali nde nzambe apesi mpe aprefere ke nazala na soufle oyo mpo napesa bino bamatiere ya mokoli na lelo pe napesi mbote na, na ye moko lebose feli fumu esika azali bambote mingi parske tango tomonanaka na bino tosololaka ezalaka nde aleide na ye na nzela ya chaine kitoko oyo asalela biso na bino pourke tosololaka yango nazopesa ye mbote tobosani mpe te ingenieur mardoche leidor lama dor la oyo aza na nsima ya camera mpe azali na machine mpo na kopesa bino baimage kitoko tango nyonso tu mpe nabosanaka te papa na ngai ya molimo lepaster timothe tiswaka wa mukala napesi ye mbote ansemble na mama ani mushiya oyo azali madami na ye mpe nabosani te bana nyonso tou sas oublie neneti tiama napesi yo mbote apasa oyo mpe nayebi ke bazali deja wana mpo na kolanda oyo ya bango ndeko mpo na kolanda oyoya bango yaya mpo ya. na kolanda oyo ya bango présidat gaise nabosani mpe te etienne kakoma elongo na mama emili mpe pierre de grâce oyo azosala mikolo oyo eke topase efata ya dime éditio na kati ya comminauté missio maranata napesi nano comminauté mobimba mbote baserviter mpe baservante oyo bazali mpe bale ya baconseille bazali mpe moko ya balandi minene ya chane congo liberté tv Na Pesi Bangombote, Pierre de Grasse, Na Pessi Ombote, Sans oublier Na comité nomobimba Ya Efata. Na Pesi bi nombote. Penabo sanité le visionnaire, notre représentant légal. Le pasteur ou l'apôtre Daniel Kawa la Kasongo. Na Pesie Oyo Azali, le visionnaire, ya retraite oyo Oyezo Salama panda 30 jours. Ya efata. Na katia communauté, saanaa napesi bana nyonso to mbote mpe nabosani te le corale cheruban mbote na bino nyonso tu na balandi napesi bandeko nyonso oyo baza libanda ya mboka baoyo bazali na états-unis na france oyo bazali na allemagne bazali partout nabosani bino te napesi bino mbote mpe bandeko oyo bazali na lwanda napesi bandeko bazali na kati ya cape town précismet tombo elongo na mama priska napesi bino mbote mpe nabosani fils masia te na kati ya pointe noir bawana baoditer oyo ntango nyonso tu babengaka ngai ntango nyonso tu tosololaka na bango yango moni nabosanaka bango te mpo na kopesa bango matondi mpe na kopesa bango mbote parske bango nde baza bapilier oyo basutenaka présida gais mponatelema toujour ntango nyonso tu na makasi pe na bolingo yango napesi bangombo te vwla tokɔti sikoyo na, si to, si na matyere na biso ya mokolo na lelo c243 89 6568-63 243 9 65-68-163 wana nde nimero bokobengelanga mambu masobele mambu mabaluki mwambe kóti zelo mbrata na mbrata okotafunango ndenge nini okoleango ndenge nini toyebisaki bino makambo oh etala oyo etalaki coup d etat oyo elingaki esalama le 19 tomonaki na mokolo wana le 19 lataki ebandaki nainu na kati ya ndako ya vitale camere oyo les asaya ya cristian malanga bayebaki na kotake residansi na ye na kolongwa wana mpe bakei batake osi oyo tobengi maison esika wapi le presidant de la republique azalaka na kati ya cito de loya nde bayebaki na kokende koatake esika wapi oyo babomaki cristian malanga mpe bakangaki dautre assallan oyo bazali apre pres 1n 51 Tobé kibino masolo pe na procès o out ya ki oyo. Toye parmi les assayas oe bakangaki. Ezali na trois américains O bakangaki. Boko na bango oyo, Tobengi na kombo ya Marcel Malanga, ya zali le fils biologique ya Christian Malanga, oe zalaki oter, ya coup d'état. Mais, aotre grande surprise na proses oyo eutaki koleka de jour passe tokamwe mpe tozalaki etone tango bazotuna marcel malanga eke ayeba na koloba marxel malanga aboyaki koloba alobi yamboke ye aloba esengeli presidat ya assemble nationale vital camere azala wana elongo na mama shati amidashati bazala wana pourkui marsel malanga asengi bango bazala na prose bien eman ayebisi binoke matiere ezali ya makasi esekue akokende to akokende te parceque invitation dejà yango ana ekomeli e toyebike autaki dejà voyage oyo ezalaki makambo bakendeki y assemble national iletici si, a kinshasa babengisi ye na kati ya prison militaire de ndolo akende kosecomparaitre toyebi te na nsima wana eloko ni nini ezobatama nini oyo marcel malanga akoloba a propos ya vital camere mpe a propos ya amidashaci masolo yango nde toyebi nano conteni te pasque marcel malanga jusquela alobi nano eloko moko te apart ndenge apesaki identité apart ndenge baavoka ma alobi aza na posa koloba ma yambo yaloba vital camere kaniningi azala wana elongo na madami na ye ekosuka ndenge nini eske bakokanga vital camere to bakokanga e te eske bakokanga ami dachati obie bakokanga ete tokolanda na proses oyo ezoya ndenge tokoyoka christia t marxel malanga oyo azali mwana christian malanga nde akoloba bosolo mpe verité nyonso tu alobi ke aza pre mpo na koloba ma asengi presance ya bato wana mibale vwila mwaye to komante yango mingi ezali te peple parske christia eh, marxel malanga nanu abimiseli biso contenu te mai ntango ko akobimisa contenu nde tokoya lisusu mpo na kopesa bino bainformatio moye yakokota ntina mozindo tokundola te ma toyebisaki bino deja na badebit ya proses oyo ke ebele ya bamesale ezali na kati ya bocup de home politicien oyo bazali na kati parsqe on ecroye paske un pa groupe oyo bakoki kokota na kati ba ba video, ya palais présidentiel mpe ba8as basali bavideo sanke bato ya guvernema bazanga kozala na kati sanke basoda bazanga kozala complice na kati tokoki koimagine yango te yango tozozela marcel malanga abimisela biso baverité toleki na 2 informatio tokei mpo na maye matali proses oyo ezalaki Ouverte dans mon cona lobby, les 24 concernant cordes enanga naébi sakibino <coughs> excusez na mikolo elekaki Nathalie Sakibino kibino eké le ministre de la justice est constamment muté ayeba qui n'a confondu le procès Oyo yo ezosa la militaire ya gombe

nzoka biso tovandaki tobandaki komitungisa famil ya corne nanga bazali na bango libre bazali nzoka te nzoka deja basimba deja mwasi na ye basimba leki na ye basimba dejà kelke membre ya fami nae. na ye na mokoi nalobi 5 préveni pami les 25 oyo bazalaki presente na proces oyo alobi Oyo, et Zalaki, famille, ya kone nanga. Ande yo, ya famille, an kone nanga. To Zalaki, neri, ke kuba oyo, to bisa kabino. Bakanga kaye na service à renseignement, y a déjà six mois. O, bakanga kaye na STP, batinda ki a. Nde, maye, oyo, et salamaki. Le vingt autres préveni. Ba yebaki na kosambi sa bango par défaut y compris ba Nanga, n'a pas il la Bino. Ba Combo, il y 25, il y a 20, parce que 5, bah sont présents. Bah le président de la CENI, Corneille Nanga, sa femme et d'autres membres de sa famille, jugés pour trahison et crime de guerre. Moi, si à Corneille Nanga, déjà, ba Simba commis Tungi la si Azalaki Un procès historique s'est ouvert ce mercredi le 24 juillet à Kinshasa. Maintenant, en cause, l'ancien président de la commission électorale nationale indépendante CENI, Corné Nanga, ainsi que plusieurs membres de sa famille ils sont tous poursuivis pour trahison, crime de guerre et participation à une groupe insurrectionnelle. Oyo, Simba, Bango, au total, ils sont au nombre de 25 personnes. Ils sont cités dans ces dossiers, mais seuls les cinq prévenus ont été arrêtés. Et comparaisait devant la cour militaire de Kinshasa Gombe. Siégeant à saison foraine, à la prison militaire d'Endolo, les, les 20 autres sont jugés par défaut et tant déclaré en fuite. Balobi 20, Oyo, Basalite, tu vois bien que Basali n'a mon à bazali na uganda bazali na rwanda bazojuge bango par defout parske tout deplacema na bango sikoyo ekozala kontrole na bapeis linitrohe nyonso tozali na bango a bon terme soki bakomi kuna esengeli bamba pe bango mpo natinda bango awa baya kosala priso na bango natangela bino 25no oyo bato bazalaki juje premierement babandi na corneille nanga oyo azalaki juje na kati ya dosie wana batalisi biso mpe lisusu coloneli zira makenga oyo toyebi ke kombo babengaka ye sultane emmanuel oyo babengi makenga ye wana kolonel ye mpe bayebaki na kosite kombo na ye parmi les 25 toza lisuu na kolonel biamungu bertin toza na major willi ngoma toza na safari bishori llek toza nasamaf makinu alias malembe Tozana ye wana toza na ye toza na nanga baseyani peter oyo azali ndeko ya cornele nanga toza na kuba shebandu ye pe azali na kati toza na kanyange nyama sho alias microbe yoka kombw ya moto amipesi kombo microbe toza lisusu na nani mokango nganga berna toza na ilunga kalonjo andré toza na tibinda kalonji anje toza na majie walufu toto ari oyo toyebi ari maji oyo azalaki membre ya pprd toza na bioyo ya munje josue toza na shalwe mokutu adam toza na alumba lubamba omokoko jpe toza na chilolo yanike toza na bisimwa berte toza na lubanda zanda ivete oyo oh, aza mwasi acorneille nanga toza na kache kayembe fani oyo oh, nayebisaki bino mokolo ana utaki korejuendre corneilli nanga ye pe azalaki juje na moko nalobi toza na mamba kabamba jean-jacq oyo toyebi bakendeki autami mlc toza na lubala twali fabrice toza na langues kanyunga toza na delion kibundu lungu toza na paluku Quand vous avez des filles qui n'agissent pas avec vous, ma gloire. Et tous ceux un Jean-Pérou, Kabourou. Bango a les 25 personnes. -saki -bango. Les 20 autres qui sont la Bango, par défaut. Mais les 5 autres qui sont dans la famille Bango, Parmi les acquisés figurants, plusieurs proches ou membres de la famille du Corneille Nanga, notamment son demi-frère Nathaniel Bino parmi les 25 Azalaki Baséane Nanga, Peter Moko Yewana. son épouse Yvette Lubanda Nazinda Yewana de Mwasia Corneille Nanga, aussi que les grands frères de son épouse Ntoali Lubala Fabrice. bango wana nde oyo bazalaki presan avec erike cuba bango bazalaki presan bayebaki na kosambisa bango mais lesoutre balobi bazali anfrite basambisi bango par ba defot paske to wuta <coughs> bakoyeba na kosimba bango tango bakokima na bapeis oyo toza na bango a bon terme bakokanga bango mpe bazondisi bango apo baya correspondre namaye oyo bango basali. Voilà ma et les kakilobi. La cour à l'obini selon l'acte d'acquisition Lui par l'auditeur supérieur. Les préventions principales retenues concernant les trahisons, la participation à un mouvement insurrectionnel... les crimes de guerre. La torture, l'enlèvement et les maîtres des infractions impunissables de la peine de mort en République démocratique du Congo, Wana auditeur auditeurs de Ayebaki na Koloba, les infractions Oyo Bakanyeli Bango, et ali impunissables de la peine de mort Oyo Tolobaki, c'est-à-dire les familles de Corneille Nanga. bakosibi consequence na bango ya liwa esengeli baboma bango na nsima ya se proces bakoboma bango mais tndise erike cuba oyo azalaki wana ye aboyaki koloba bayebaki na kopose bakestion aboyaki korepondre ba na bakestion pourkui asengaki na auditeur principal eke apesa e ta esengeli aseconstate na baavoka bapesaki ye 24 cetàdire lelo deja esengeli proses eyeba na kobanda ndenge nazoloba bo je kroi deja kuna na kati ya tolo bazosambisa deja na kati ya cour militaire oyo ezwami na gombe bazosambisa deja aeoyo parceque batikaki leselle eri couba asolola ba, na bavoka na ye mpe na baparti prenate mwasi ya cornelle nanga bandeko na ye bato nyonso wana nde yango maye oyo nayaki e, kososolisa bino ezalaki ndenge wana nalobaki lisusu maye oyo etali ministre detat ministre de la justice constat outamba Tombouctou, le procureur général Oyo, y a cour pénale internationale Karim Khan, Azalaka descendit a awanakicha de ça, à Tambola kipe à Tambola kina est, y a République démocratique du Congo. Lorsque le ministre Constant Mutamba Azalaki na no la carte y a opposition, Tangotozo préparait Makamo élection, à Koutana qui na Karim qui Kie... apesaki ye préoccupation na ye concernant ndenge bitumba oyo ezoleka me na mokolo nalobi ayebi lisu na kobakisa yango davantage lokola akomi ministre nini oyo ye asali tolanda lettre oyo ye ayebi na kosala bayebisi biso le ministre congolais de la justice consta moutamba veut porter plainte à la Cour pénale internationale contre le président rwandais Paul Kagame et souhaiter que l'on retire la nationalité aux Congolais qui vont rejoindre les rébellions du M23 RDF. Déjà, nous de na bato oy otuna tangeli bino tozokonsidere bango lisu te bakoretire bango nationalité etanqe de kongolei yango moni ayandukaki alobi tro setro ekoki kosuka wana te tango karin kan ayaka awa na republikue democratique di congo ayaka pamba basolo te basololaki melokola costa abandaki kopeze te Amoula qui ici mais Lélo Lissou, Constantin Moutiamba a activé Yango. bien Binin, dans une lettre de, de 30 pages adressée en février dernier à euh, Karine Ken, le procureur de la Cour pénale internationale, ce pays... Constant Moutamba avait annoncé son intention de porter plainte contre le président rwandais Paul Kagame et contre Corneille Nanga. Le nouveau ministre de la Justice a récemment tenté de poser une plainte devant la CPI. Cette fois-ci, au nom du gouvernement, le à combo, les bossos à cela qui ont un combo étant que nationaliste, étant que congolais, mais si qu'on y plainte au nom du gouvernement. mais ni ni on le catho des alliés parce que pour ça il y a la ministre, il y a la justice, y a constable butamba, et ça et que Bappe ça est ordre de mission à Kenetie et na court pénal international pour que apporter plainte. Contre Paul Kagame. Parce que déjà, solo Laka, dans le Procureur Général, Karim, Kan, Tangwayaki, Nakati, Masolo, Atali, Saki et Ango. Mais maintenant, il y a au nom de l'individu. Mais le il n'est pas seul. Il n'est pas l'individu, mais il est dans le gouvernement. En plus de ça, Azana Kati. ministere oyo tobengi ya justice yango alomoni artive makambo oyo akende komema la cour eh, pénal international sepi atalisa procure general parsqe procure ye moko ayaki amonaki deja maye oyo kaga mayebi na kosala contre di congolais maye, maye oyo nanga asali nanga oyo alobaki ke akomema pe tango asali groupe wana nde nayebisaki bino na mokolo oyo eleki me pe nini amemi aye mpo na koboma bakongole aye mpo na kosala nmportequoi yango nayebisaki binoke masolo ezali makasi yango omoni constat moutamba ule détermine pour porter pleint epas pol kagame mpe na cornely nanga ye moko akende tina cpi eza lisu makambo yakolobaloba te eza nde makambo yakokende kotika dossier na kati ya dossier na ye wana na kati ya lettre na ye wana ya 30 page asali nyonso to oyo oh kagame asali na kati ya kongo nyonso to oyo oh corney nanga basali yango nde akokende kopresente mais inketude ezali nini depuis nosa que loco oyo balobi nano no la premièr ministre apesie nzelate balobi depuis là mais judite sumina tuluka le premier ministre n'a finalement jamais signé l'ordre de mission le, de, le ministre de garde de sau avait pourtant envoyé ses équipes éclaire na kati ya ministere oyo mama na biso judiste azoyeba na kosala baatribution meis inqietude keti... na ye ezali ke aza na bezoin dossier elala te latte... esengeli dossie ekende na lombagu mei jusquela nao bapesi ye ordre de misote yango pour mwa nazoyebisa mama pesa le jeune courage constat moutamba tozomona parmi baministre ye nde azo buge ye nde aza na kati ya four e moulei azo buger par ci -si, par la azosala oyo nyonso to akoki kosala tomoni ke ntango azalaki, azalaki libanda abandaki koloba pamba te azalaki libanda abandaki kososolisa bisoke tango ngai na kokoma Yango moni pe, tango, le président de la République a moni, a lobina zo anan no oyo. Natia, to moni ba innovation na ye, to moni ba makambo oyo déjà, oyo abandi ko artive. Yango to zo pe salongonia, na consta mutamba le jeune ministre de la justice, oyo aye, ko valorise ba makambo mousoussous. Yango to ebisi, mama pe sa ye. pe sa ordre de mission. akende ce fini our kagame ezala mpo na suka na ye arcque cour pénal international bazoluka mpe bapreve solide oyo ye deja asalaki azali na yango akutana deja na ari an atalisa ye mai lokola azalaki individusco na ngonga oyo asali yango etant kue membre de gouvernement pasali yango ano dde gouvernemat kongolais vila bandeko bamatier oyo nayaki mponasosolisa bino na moko na, na lelo na yango ntango nyonso tu bozalaka wana ma consel na kopesa na bandeko nyonso oyo bakomelaka biso eza na ndeko moko azali wanaka mpo na koinjurier ndeko nous travallon pour la republike toyaka mpo na kopesa informatio toyaka mpo na kosala imour te ezali part na biso oyo oh tozosala pour la republique ya democratique di congo ndenge bandeko na biso bawazalendo bazosala ndenge le jeni revolutionneire babotami biso mpe toza bacomunicatere ma mersi mpe na bandeko oyo oh, nyonso tu baankourajeaka biso merci na bandeko nyonso oyo baportaka biso ketala koto oyo oh olobaki boye mersi mmalher atwa ndeko oyo ozali wana mpo na kofinga biso siko ntina na yo ya kolanda biso ezalaka nini ezalaka mpo okoma ofingela biso no esengeli ozala patriote soki omoni mabe kelke part koma ndenge baninga bakomaka tozali bato tango na kotanga na koyeba na kobongisa placi mabe ezalike na placi oy banda koinjire bato eza malamu te wana ozali patriote te eza konsel oyo nalingaki napesa bandeko mersi na bino nyonso tu bandeko oyo boaportaka biso correction oyo boyebisaka biso biso mpe tozaliana potoo bino nde bolanda o so bino bozalai te tolo biope ola oyo bapesaka onsel meri na baoyo ba nyonso tu bokomelaka biso jesuis de r avec vous Yango, et Zala, qui aime les serviteurs Nabino, le président Gaïs Kaninda, plus c'est 243, 89, 65, 68, 163, plus c'est 243, 89, 65, 68, 163. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. vive la République démocratique du Congo. Vivez les Congolais. Je dis et je vous remercie. Ciao.